Ba PCR te. Boza ba PCR te? Bozali nde ba policier na biso ya territorial ya GMI. Tosangisi na bato mosusu. Tosali mwa escadron moko mpo na appui kaka appui ekei esali mosala ezongi mosali mosala PCR azosala mosala na ye oyo akoregle circulation mais soki tomoni ke secteur wana bazokoka te bino bokei bosali boti ordre bozongi boza wana te mpona kobanda kosenga badokima ya bato lobi balansaki kaka moke moyibi na bino bino bamotard moyibi na bino bokanisi ke oyo oh, unité tosali mpo tozwa mbongo nde bozwa mbongo mbala moko lobi bokei deja na pont gabi bokangi mituka na ordre ya nani nayebisaki bino kokende kokanga mituka bokonsigne mituka kuna bozwi bacle botie na poche boye na ngo tala na ebandeli deja qui vous a dit que bino bokei kokanga mituka nani atindaki bino yo komanda na bango awa nazoloba naoloba polele soki okoki te tokolongola mbala moko eza te toza na oyo baproblème eza décrié ya pcr oyo eyebani oyo pcr asalaka mabe toyebi bo toluka mwa en attendant bamoyen eya mike mituka toza nango na bamoto ndambo oyo mokonzi ya mboka apesi biso toluka bato mosusu basala mwa mosala contraire ya pcr eza te bosala oyo pcr asalaka chaque jour mosala biso ezali kofacilite bato batambola malamu moto auti na ndako na ye akei mpasi akokende azongi eza te moto alongwa awa akoma na ipende 4 heures du temps mpo na nini absence ya agent ya police agent azala aregle circulation yo leka yo zela lokola aza te tocree mwa unité moko d'appui ekei esali ezongi.